Allo? Oh, mami Nzumba. Ah, ndenge nini bebe ndege na mimi na ngoi? Ah, bazali bien. Eh. Eh. Tuzali bien. Ah. Eh, te eloko te. Moko wana ntango ngai nabingi te, aparele nde enyatamaki na poche ya wana bana kosala nde wana. Yebisa mimi na ngoi kasi na bebe ndege bango bakoyebisa programme nyonso tu ndenge ezali. Eh, merci. Olobi nini? Olingo suka? Excusez, kanga makasi. Bali bana nsima. Oh, Dieu a fait la grâce. Fais-le mourir qui? Oyo nde conducteur ya moto boye. Tena paswa. Pesa. Pesa ya appareil. Ozali ba opesa nini? Yani. Appareil nanga ozali ba ya nini? Papa. Papa moto nameli. Amela ndeni yo. Rappel oyo na problème. Nazali ba ya yo te, bimisa appareil na ngai na tiki awa. Ozali ba eloko na ngai nazosenga ya yo. Eh, papa. Bolamu zoba. Oh. Wana problème nango lotenga na butu to nini? Eh. Balandi nga kumbangu bani bakanga likambo nayebi te nayeli nzela mpe na sote mi kokoma yango. Tebimisa telefone nakitisi awa. Mwana na kala te. Oh. Babiso nga nateka comi. Bimisa yango telefone. Papa tika boye tovanda kimia. Tovanda kimia problème. Eh. Nani? Oh. Bimisa. Wana nini? Ojo luka. Na banda opangisa keti awa. Ah, swala mutu na yo. Ojo yango na ndako te. Eh, napangisa yango awa. Natiki keti. Botini na yo wana botini na yo. Natiki likolo awa. Nakamati na pare natini na sawa. Soki ntango nazwi keti ezali te. Nini foni na. Eza te. Ngane unazwi yango. Foni na ngai nakamati. Botini na se ndenge nini na nsima yo te foni. Nazopangisa keti kasi. Pisa, pisa, pisa. Bimisa. Ta musu accompagnateur amipesa pesa napesa nini? Pisa foni. Koya na nga ngoyo. Koya na nga ngoyo. Liboma. Okoka te. O makila bololo. Boloki na butu omonde na moi boye. Eloko te. Moyibi na tata na Kofinga nga te. Kofinga nga te. Likambo nayebi te. La charité bien ordonnance. Ça commence toi-même. Yango wana oyibi tata na yo mpo oyibaka kuna oye koyiba awa mikolo. Nayibi epa na yo ndako na yo. Soni. Oyibi pa na bokonta yango te. Beta mbata. Moninga na yo Ive, moninga na yo Ive, mwana ya mama Bernadette kuna na ville Parisie, akomi na mpoto mpo amona mayele me yo joba. Kobenganga zoba te. Oyibaka kozwaka mbongo bato, moyibi nyama ya. Bino bana banzamba se, bino banzamba se. Yebisa mwana na minzu yanga pare. Bon, tikaka mutakala contrôle sur eloko eza ngai. Awuti olungu yango. Awuti wana awuti obunga yango. Yebisa bimisanga pale nazo kuyeba. Abumbi yango. Abumbi. Soko ya nene akamati. Mama, ngai mama na. Bo bo traiter nga comme un enfant bête. Yebisa mwana bimisela na kesi. Obenga meme na poto na gesa osa. Obenga gesa osa mama na mayele awa. Opia rapport. Elitande plus mama. Mama na mama na gesa nayebisaki gesa osa. Mama na mayele. Mama na mayele te yo za moyibi. Nayibi nini? Atindelaka yo eloko te. Gesta osa atindelaka yo eloko te. Na Karine Basonga batindelaka yo eloko te. Gianni, bonga na mema ngambo te. Abimisela nga keti. Na eloko abimisa te. Abimisela nga pale na keti. Mama to na kusi te tika ovandela nga boye. Nkondela naza mama na moyen mpe napaka yo eyali te mpo oza mona ebia na nkalo bwapa be mampa biena na nankalo ebia na mpa Bena nkaba ya na nkalo ya na nkalo Bena nkale, bena nkale, bena mpa, bena mpa. Mama na solo ote tika wana banda ngo. Obimisela nga keti. Obimisela nga keti. Keti ya tata na yo. Bimisela nga keti. Papa Malemi. Bimisela nga keti na pale. Naboyi. Naboyi. Naboyi na makambo. Bimisela nga keti. Ota monoko lokola mbinjo basa yo nini? Obimisa te. Soki lokola lipungupungu yo basa yo nini? Obimisa nakomizoba. Obimisa te. Likambo nayebi te nakomizoba. Obimisa te. Yo tikala bayiba moto te. Oyiba ngai to tata na yo akende koteka biso te mpo na mbangi na. Likambo nayebi te bokomisi nga zoba. Jani. Pardon. Jani. Bisanga elakisa ngai esika obombi ye. Bisa ngai keti ya tata na yo. Bisa ngai foni na ye mpo yango nde esungaka yango nguma aloba mutu malamu ate. Te pardon yango esungaka biso komona te beda efumu abengi biso igeti zino to fifi bolili minusi babengi biso pardon bono. Le plastificateur, le plastificateur Vital Kamerhe. Abengaka na nini? Le pacificateur. Asombelanga meme telefone na na telefone na nga. Oteka, oteka oza nango te. Eh non, iba ya papa. Oteka yango. Siko ya ngai nani ekamati na kiti awa na keti keti na kiti likolo apataki na tia siko na ekamati. Ta yanje yotika. Yambalo oyo ngai nalobaki soki eloko ebungi pa tojo okende ngai. Champion. Continue ndenge wana. Muyibi. No matokita moto nyonso. Vau. Nayibi. Vau. Nayibi nini? Kulunia. Ah, toza mibali. Kulunia. Toza mikolo. Muyibi. Bako na yo okokende. No yibi to okokende. Nga na okina. Kamukela nga mnazi. Amani amani nkanga eza wana alobaka te moto nyonso oyo azalaki na ndako asala nini aya. Biso nyonso tokokende. Nzambe ngai na boyi nsoni. Donc boyiba boyiba ndunda na ndako nga pomba. Boyiba eloko be pomba. Au juste na nani? Oza moyibi. Yebi eh, tokende place pana tozonga makolo. Eza ndako na yo. Yo oza lokola eliole tribu de la maison. Oyo koluba yango wana bango nyonso basani ekolanda. Yo kaka bango babungisaka te, kaka yo nde obungisa, kaka yo nde obungisa, kaka yo nde yo obungisi sapato. Appareil yo toyebisa nga bayibi. Sikoyo fafa wana ntango bayibi nani akozongisa kati na bango? Bazili, bazili pina muke, bazili pina muke azali kozanga nga azoyibisa ngo te. Eza nango sabata te bayibi kosala. Oh. Eza sabata to bayibi sala nini? Abongo yo okozata nini? Bayibi appareil, bayibi sabata. Oh. Sikoyo natika kaka ndenge wana. Oyo ozali na ba cousin ebele, oyo soki obingi ba cousin na obibi, obingi bebe ndeke, obingi mimi na ngoi baotinda te. Oyebi ngai tunaka nini? Ngai navandi yo, nde navandi awa. Batindeli ngai code. Pa Belbis Ntarasti. Tini code? Eh. Code ya nini? Kasi mbongo te. Nde ngai na ngai na vivaka na. Ayo mbongo ezaka code. Oh. Belbis Ntarasti na Dallas atindeli nga mwa quelque chose. Eza sikoyo code. Naninga, naninga Pemba. Naninga Pemba. Baza na Dallas. Ezali code. Ezali code te bayebisi nga na telefone na yo wana batindi yo mwa code yo kutu kende okezi na agence batindi yo mbongo. Yango moni nga nazwi telefone naza kobomba yango na ekenge. Yo sikoyo telefone bati bayibi bakamati sabati. Nazobenga cousin na nga entrepreneur Guilain Mukasa Matondo. Guilain Mukasa Matondo. Entrepreneur Guilain Mukasa Matondo. Noyebisa ye. Entrepreneur. Entrepreneur Guilain Mukasa. Aza entrepreneur. Aza entrepreneur. Entrepreneur wana nde entrepreneur. Entraîneur eza ibengi, eza male makanzu, eza lisungu. Ye sikoyo aza entrepreneur. Yaleki na ibengi. Ye tala, obeni na zungu kasoni na Karen Kololo. Karen Kololo mère double. Nalobi sikoyo tosali nini kasi? Tosali nini mpona? Molongani ya midembo. Tosali nini nazolinga nakenda kasi? Te. Nayebi moto moko. Naya mokolo nini? Nayebi moto moko asalelaka ntango toza kola, ntango tozobeta bamasi wana ti sikoyo atika te. Sikoyo naya mokolo nini? Lobi? Yaka lobi. Yaka na famille mobimba, oyi bokamati nga nde toke na Na ntongo. Na ntongo. Po ye azalaka ndoko ndenge Miyibi baolinga osila te na mokili oyo. Papa, miyibi aomonana aza mpe kaka awa. Nazopesa motu nyonso aosimba libanga oyo. Soki otie na liboko, ngai natie liboko, soki otie boye ekwei yo moyibi te. Soki otie boye ekwei te yo nde moyibi. Papa bongisa monoko na yo. Azalaka bongo. Bongisa atie boye aa na lidusu na mino so nzinzi aleki ti na kati. Wana nini njela mi? Papa. Le riz de da. Ya nganga ngombo. Le prince de da. Sala sala nasepela. Nayibisi biloko mingi. Kesi wana eza. Papa yo oza nani? Yo oza nani? Yebi ya papa. Namemi bango. Ye moto amemi amemi biso. Namemi bango. Nayoka sango na yo partout papa. Ah bon? Eh. Nde oyebi ntango tobandaki kosala kobeta match. Eh. Ngai nde moto na bandaki kotinda ngai naluka banganga. Mais naya epai na yo te, mais nayoka kaka petit moko. Opesa ye coup de pied. Papa ngai ti omonaka bale ebetamaka eh. Wo nyonso ngai, ngai nde papa wo. Yo nkombo papa wo. Ti oyoka bakanga wo. Nde yo. Ngai nde papa wo. Tata wo sala makambo. Tolembi. Sala. Mama ozalaka na ndumba makasi eh. Te nasaka ndumba serie ebonga. Serie ebonga biso na wenza ya soso ndumba pisa boro ojwa boro opisi te mo ojwa na. Ozalaka na wenza ba soso. Kasi nakamataka ye. Na sa ndumba. Nakamataka ye. Ya nganga ngombo. Yo pumba. Yo. Tika kiri ya nganga. Tika ozoyiba biloko ya nganga. Akumba veti. Ya nganga ngombo. Simba. Ya nganga ngombo. Bakaka bakaka bolusi. Bolusi. Bolu oyi. Monga. Monga. Kamata. Ah, merci. Tia na loboko. Ati. Wu. Wu. Mm. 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 Papa tia. Mm. Mm. Eh. Okwesi na chi. Ekwei na na. Okwesi na chi. Na eloko tango. Papa, ata olokuti na kozwa ngo lisusu te. Faut pesa mani. Mpo na nini bongo? Faut pesa mani mama na nga. Okwesi yango na chi. Ah papa. Eza lela te. Il est de palanga. Ojo tiaka libumu monene lokola moto oyo azwi jemi. Tia. Boni? Tia. Aye. Tika wana. Tata na ngai. Bakoko atelema te, ata aluki atelema akoka te. Papa, simba. Bapekisaka baye moto te. Boni? Tia. Science. Yaya. Ya nganga ngombo. Nalinga nayebiso soki osaleli nga makambo esimbi ebimi bien naza pe na cousin na nga Guilain Mukasa Guilain Mukasa Matondo entrepreneur Guilain Mukasa Matondo. Na kombo na Yesu tika vya vanda. Yo yo. Vanda nye. Tata limbisa ye. Ya nganga ngombo. Ya nganga ngombo. Mama ma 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 ma. Mm, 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 Aywa moto. Nalaka jojo banga nini? mm, mama ma ma ma. Mm, mm, Kanga na baba. mm, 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 Kanga na baba ofunga. Soki efungwami te mabe. mm, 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 Nzambe protéger nga Seigneur. Yo yo Miyibi. Jojo yoka ta jojo. Bazofuna mbanga ba protéger au Seigneur. Nzambe protéger nga bene. yo simba soki na olie sango lokola kisi Nga na muta catholique biso biloko Ya simba. Awa likambo ya katolike awa Yo, ezali. ngai nabuti yo ngai nabuti yo ngai na memi pasi nyonso Ya kosimba. ngai na na memi ozosimba Bapometaka awa te. Ozosimba. Bapometaka awa te. Pisa bolo pisa bolo. Awa. simba simba. Awa basi. Awa yo nga basket. Bana bisimba te ozobanga nini? Tala nga pa nganga naza judoka. Prison okuta okangi oza etetuka donc. Bosa judoka oyo tobenga yango. Yo jo tuna ye. Ah, amona moninga ne. Olingo bima omona te. Olingo bima pene omona te. Pardon. Ta monoko. Ta monoko lokola. Mais oyo yoka Marie Guéry. Ah bon judoka. Tata yo alimbisa ejonga. Jongisa. Zongisa. Maman na pona mona bwa. Yo. Zongisa. Chango awa. Zongisa. Muyibi ye. Acha ekweta. Ah muyibi. Mais na tie ekweta. Muyibi ye. Omoni omoni ngai mwana ngakangami. Omoni mwana ngakangami. Boma yo. Omoni ngai mpo. Ndiko nakangami. Sika ekangami epai na yo ndenge nini? Omoni ngai nakangami. Ejui moto mosusu te. Sika ekangami mpo na yo ndenge nini? Baba. Mwana mabe. Azongisa biloko wana. Ndoki. Azali mwana ngai. Jongisa. Soki ebimi te liboko wana eti. Ajongisa. Bongo na depose yango moyo boye boye okondane ngai. Muyibi. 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 Bopesa mbongo moke na sala cérémonie elungwa nanu muyibi yeyu deja. Yakanga moyibi likambo nga nayebi te yakanga moyibi yakanga nga moyibi bango nga nayebi nga nayebi. Ojo oyangama. Yango wana emonani moyibe. Moyibi. Tango mausu ndoki yeyo. Boye pa ndoki tozo kaka ndoki ye ndoki moto akangeli bino moyibi. Bopesa mbongo elongo soki ewumeli kokata ye liboko. Ekata. Ah, ekata. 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 Kende osande nano mbongo bongo yana. Sanze bongo ya. Tata bato ya. Nandimi, nandimi na moyibi nandimi. Anganga na suki. Bato opesa yo. Tata bato opesa yo yo longola ye nano. Mwana te kosanze mbongo. Oma. Sika sika tozalaka na yo moyibi egare ndoki egare moyibi. Bakala bien nandimi ke na moyibi. Mais nayebi nanga likambo te comprendre. Mais nayebi na kamo na pota nango na ndako osunga ngai. Oyo nyonso osenga na na mbongo na opesa. Mama na nga bunga nga kala oyo aboti nga. Mama abuti yo? Eh, adispara kala. No, nayebi te na ye mama mobokoli. Mama mobokoli na ngai. Aza maternel na nga. Hmm. Ngolakisa nga plein mama na nga kenda. Nga osouffrir te. Ya, omoni neti ya mama oluka mama abuti ye basala yango na likala. Mm. Mm. Ngolakisa nga parent na ngai. Mm. Mm. Mama butu akuta jambe. C'est vrai. Omoni omoni njelo. Mm. Ayaka akumi awa oli azungila kaka boye nde abungaka yiri boye. Ah, mama. Aza zamba. Ana na Equateur. Ah. Ana Equateur akoma oloba mbisi. Wana mama na ye. Wa mama. Mama abuti ye propre. Bongo ngai nani? Talanga. Imbécile. Bongo ngai. Oh, nani? Tika babeta ye. Ah, na bela mino obita mbata makasi bongo. Oh nani? Te batuna yo nano tata. Mpo na nini bokosala mosala na bosembo te? Mpo Yo mpe bote. ngai moto na boti. Yo tianga na erreur. eh. Amoni Te. Omona nganga na bino. Ah, sika ah, tata na ngai nalobi boye. ah, Omoni bolingo. makambo Yo na mona yo yo nani? nyonso olobi. E tata wo makambo na yo nyonso olobi. Mwana ndima yango eyali te. Mpo na nini? Ndima tolela wana. Na bongo soki olelaka wana olela biso. Oyebi oya moyibi oyebi yango. Yo okosi nano bandi nano kokosa biso. Yo oloba te. A moyibi. Aza moyibi. Aza moyibi. Bango mpe te. Nabwaki biloko na yo yango. Yo moto na yo aza mabe. Oye na biso ba mpona. Yibi kaka bayibisaka. Eloko na yo eloko te.